Biabasa minimoye. Biabasa minimoye. Voisin kanga motema. Ezama kambwe yaka. Voisin kanga motema. Ezama kambwe yaka. Mutumba kola moye. Mutumba kola moye. Mutumba wanyi kola moye. Mutumba kola moye. Eleya ye. Eleya ye. Eleya ye. Chokole mbate. Chokole mbate. Ona yes. Kokolala. Bozela. Botika la kolala binomoko. Bisoto kende misala. O bokolala. Botika la so bisoto kende misala. Botika la kolala. Tele mabatanga Bible. O tokolala. Olala webiteke couvre feza. Lala kasonga ela yo. Tele mabatanga Bible. Webilere muko na mitunaka. Bino na kokola na bumwana na ba mama na ndako. Bazeki ko antre mino boyembate. Kobina. Biso toza bane mike bakokanga yo mwa liputa na loketo. Bazobeta kama boy. Mwaja anda tuluka. Wana ozo bin. Epane bino ezala ite. Kasala kape. Ezaya yote. Ezaya yo. Deuxième livre de Samuel, chapitre 21, tu vas la premier verset. Ils sont au coin de ma famille bien. Moi, ma zobeta boy. Basimbo. Ozobina kana mapeka bina ndena loketo. Leto zo yekol. Mwana mwasimo bimbo komiti na ajoy. Bala isoko binete. Okay wapi? Yango kende na libala mususe kwa mia bitumba famille. On a mono direza ba mari de nuit. Ba mari de nuit te. Yo yebi mwa janda tuluka te. Yo mwa janda tuluka yebi te. Tuluka elingo ba kita. Ozo bino ozo kita. Nazomo no direza bitumba famille. Tata mwasi na biso ana lera ba pesa kibiloko kanga kelongi. Ezana makambo ezame matata mwasi te. Yo moko. Plus one, Bible pesate. Moi n'embale okotanga Bible te. Deuxième livre de Samuel. Problème, frère? Chapitre 21. À partir du premier verset, nous lisons au nom de Jésus-Christ. Du temps de David, na tango ya David, na époque ya David, na eleko ya David. Alléluia. Il eut une famine qui dura 3 ans. Zalamoko makasi eumelaka mibu misatu. David chercha la face de l'Éternel. David et l'Éternel dit, oh vite, ga ifona lukelongia, nazotuna. Ozolanda ngai. Église nini makambo esimba kate baluka kilongi nzambe te. Tuna na pasteur na bino. Na église ozomona te kezo simba te fotolo kilongi nzambe. Oza chrétien. Oluka kilongi nzambe te. Vous voulez me dire que na moment où tozali tout va bien? Oui, dans l'époque ba église ya solo, il faut pas engager nous. Chrétien solo, il faut dans la genou. Papa, vous avez un moment où vous registré. Oh, on a vu na poto, bakangie na corona, babi touché ba poumon. Mais azaka ka ye mokwana nde mutosunga famille. Suki suka ke bo bande na wapi. Vraiment, beaucoup luke longi nzambe te. Bozo lié de lundi à dimanche. Mama ne binoza akala muki na lipa na munoko. Yozo torsionné déjà na lipa na munoko.
Obi zana mutu musuna kola mukana biloko na muno. Tuna Yesu oyo jena amukoloni. Na musala yo zana mukolote mama wana oya ya restaurer kwa wana oya yela opondu na likaya bwana. Mukolo musupe bisekete lelo ko yana ngute. Oso yena ngo kosonga nango sundeke nini chiakaka. Toza kana papa mokwawa Frembui toza na jena sek tozo tonga église oyo na tangwana kuto eza inano ya mabendete tozo tongo ya mabaya parce qu'avant tozo eza inano ya mabaya suko eza ina ba mama na biso ya église bazo engagement chaque 12 heures bango bande kolamba bazo yele sko bato bazo tonga obali frère Mbouy jeune professeur Bimi faut faire 3 jours à sec landa frère Mbouy abandile nje na butu mardi je ne vais pas l'été mercredi je ne vais pas l'été à méliter jeudi à l'été à méliter il faut 6 vendredi na tongo tout ça ce que jeudi et quelques heures service ici maman moko bande ovanda na ngungwa maman na vient na thermos ba thermos wana ba période na ezaki Lagos ba thermos ba Lagos wana ye mula ya fufu moto na ba uri moko ba fleur ebi o sanyi pe ko pesa moto apeti yo sanyi o lichena ba tubilo ete tuka atubilo kwa bieza na kati sanyi zanga bote je vous dis sanyi pe décorer comme ça mbali na yo moko zo ile biloko njire ozo pesa ba sentinelle na yo pe mususu faut lier biloko na basanyo mama wana ye azocha nani bafunguli biloko te frembo yazo tuna eza nini to fongola nini ya liboso bitoi si o balambi ango omoni bitoi esimba kana tomate ya boîte te moni bino fone bisa kabasi mususu biloko musuba esimba na tomate ya boîte te zaka na yebi ko lama biloko nyoso zaka otobola boîte osopaka balambi una tomate mbuma sikoyo ate o bibito ipe ya pamba te o ya bien wan après ndakala o ya ko polo yo kende osomba wan te ndakala ezo so bato na munoko o moni soko ndakala ezo so na munoko eza bien te eza ananda la première qualité eza mineno njire tu mwambisi eza pembe esenga me musala mingi eza pemba banga mingi te okende osomba ba déchet wana na laminda kala tu ba déchet mama na somba ndakala penza donc pondu banyika na machine te na kamwa kamubali mobimba bazola mbele pondu banyika na wenzi mubali mobimba mubali ali pondu aliboka ya wenzwana batwa musala ya liboka papa batuta na liboka elemba pe makasi te oya kauchuana apare sabite kuteko ate ya pamba te oya minene wana abite kuteko ba deshe o balona kasimanda nawe utaka mboka webi frembu ya atali boy zamba pambulo mama frembu ya atali boy lobite pasteur prie pour moi je mange je vais reprendre à 0 les 3 jours na tuni papa lobi toza 15 heures lobi na albite papa
Attends le menace à 4 jours. Mais oyo. Oyo okende te. Papa isa nzoto nanga moko na lebina ko bandel. Siko pasteur ozo boye nini. Mbuya ba obike tolia na ye. Abandelishe na zero. C'est pourquoi mon libalo bon libalo. Papa, kweye pe likolo amwase bikolamba. Libale za makambo ebele. Libale za propriété ndako. Libale za koyeba kolamba. Libale za respect. Okoza le kitoko mais oza respecter tineni. La Bible dit que la femme respecte son mari. Moi ça doit être maintenant mobali net muningane moi. Boni boy ko ngolo banangani. Ka outi wapi? Famille nini yoy? Papa n'habite ce que vous là. Bible il y une famine qui durera. Na vie, lorsqu'une situation commence à prendre du temps, on se demande, on doit se poser la question, c'est quoi? On n'est pas condamné à souffrir. Papa, au bout de mina mukil pose la kamuto olelete. Olelete wapi? Na ba ne mike ba yesima, ba komi ba atu. Ya yo vi kakaboy. Mutu a change ka vi ya bato azalaka. Soka décider okoma mokonzi. Mutu olungulu asate. Ko échouer na vite. Ko vanda na se. Yo utoso mi fande laka. Yo. Papa tanga Bible ta ezate. Une famine qui durera 3 ans. David chercha la face de l'Éternel. Et l'Éternel dit. Papa, différence entre Nzambe ya lona na Nzamba ekeko. Ekeko ya nolakate. Ekeko bouchakate. Mais Nzamba lobaka. Azana munoko. Quand vous voyez dans ta vie, vous rentrez dans la prière, vous faites des prières. Même Pandoto, mon frère Mituna. Moutoko bande de service de 6 ans l'autre. Il y a un problème. Na service, il faut pas l'autre l'autre na mouto libanda ou yebite ozana service. Ou quand na tonga bengi oh, na tuko l'autre londo to mokwa. Les réseaux bêtes ah, c'est la réponse à ma prière. N'a pas quelque chose. Zamba yebisi Gédéon soit armé. Kendoko bungis. Amalek. Depuis ce que vous avez Natangu Gédéon zobongama. Soit Amalek, ça va venir. Natangu Gédéon zobongama zobanga. Bible Zamba yebisi si tu crains pour ça na kan akakacha butu. Oyoka. Le temps Gédéon azopusana ayoki armée ya ba ennemi moko azobetele muninga ndoto lepto sokozolana muninga la mukana talelo kuna loti e ndoto bango ba loti ezaki réponse na prière ya Gédéon ndoto ya kamususu et pese réponse na kamususu nzamba kolobelo même na un inconnu même pas il t'appelle quand na moment opportun talelo kuna loti. Tu comprends que Dieu a répondu. Prière nini yozo sale ya nous alate. To sambele au. Bazo pointer baninga na prophétie. Yo ondire ba prophète ba mona kayote. Ondire oza inexistant. Ndoto ezo yete. Ezanine. Lokola ba pointer na prophétie te. Olotite. Tikale lo nzamba pointer atana parole. Atana mate ya lelo. Ede le pe nzamba zo lobela yo. David chercha la face par rapport à quoi? À la situation, à la souffrance. Dossier moko et comme on dirait problème. Ba dossier ya baninga na sim esil ya yo akaboy. Et mata kita. Et ko simba to c'est quoi? J'ai dit bien c'est quoi? C'est quoi? Alors bana c'est quoi?
L'Éternel dit, Tanga. C'est à cause de Saül et de sa maison sanguinaire. Donc, ceux qui souffrent, c'est Zali, 3 ans, bazo mona passe. David, ça te pone yote. Ça pone nan. Ça pone umuto yo remplacer na kiti. Saul wa kufa wana. Nanda kuna ye amakila wana. Nde bozo souffrir. Kofanda l'église te. Ozo lukanzambe mais ozo souffrir à cause de ta famille. Tu souffres à cause de ta famille. Botami na famille ma be ya bato batangisa makila. Famille ma be ya mulili. Bato bamitema ma be. Ovandi ozo souffrir. Na tuna kiyo vendredi. Liye nini entre David na Saül. David a hérité qui trône ya Saül. Trône ya Saül. C'est comme ça qu'il a hérité même. Ma be Saül a salaki. Dans tes veines là, il y a le sang de ta famille. Ne crois pas qu'on peut échapper dans ma famille. Ce qu'on nous a bien dit. Et de deux, ezane le etika la éternalité sur mutolu inzambe. Parce que même David, il est yo agatuna inzambe sikoyo au lobby que à cause de Saül. Na obande o souffrir à cause de Saül. Nini na ko sala po likambo Saül na nga yesala nini. Papa, likambo famille na yo fo bokabwana. Sors de la maison de tes manabis. Sors de la maison de ton père. Et quand on a nzembo ya vi mobimba. Papa tanga Bible, soit verset. Josué. Josué chapitre 6, verset 26 seulement. Il fit alors que Josué jura en disant, maudit soit devant l'Éternel Allah kamamabe liboso nzambe. En d'autres termes, que Dieu soit témoin de ce que j'ai dit. Que Dieu prenne en compte mes paroles. Ok. L'homme qui se lèvera pour rebâtir cette ville de Jéricho. Ville ya Jéricho. Oye tangisi makila obi sobana ni se tomeleli pema. Zambe zala témoin. Multo ya kotele me un jour à rebâtir ville oyo. Liboso na yo nzambe. Azala mulakami mabe. Azo itumbu. Alakama mabe. Tanga Bible. Il en jettera le fondement au prix de son premier-né. Jour na yambo. Yako banda kotonga kaka fondation. Akufela mwana ne ya mubali ya liboso. Et il en posera les portes au prix de son plus jeune jour fils. bakosili sa musala ke bare mettre clé. Mwana ne ya suka ya mubali. Akufa ye. Papa stopé na noa. Bozo landa matei. Bozo landa matei. Landa bien. Nikambweza alla kamamabe l'homme qui se lèvera pour bâtir. C'est-à-dire qu'il y a quelqu'un qui vient pour rebâtir Jéricho. D'après Josué, Jéricho ne peut pas être rebâti. Mais si quelqu'un ose le faire, il sera maudit. Et cette malédiction va fonctionner comment? Premier jour, que son premier fils, son fils aîné meurt. Quel lien entre Papa Yake Otonga ville na mwana na ya liboso? Mwana ya liboso mutoke Tonga ville te. Et Josué azolo ba maloboy na ndenga kindo kite. Azui nani témoin? Quand on prend Dieu comme témoin et que quand Dieu exécute ce que cela
est conforme à la volonté de Dieu. Vous ne m'avez pas bien saisi. Il prend Dieu comme témoin. Et Dieu aussi a suivi ça. C'est comme pour dire que c'était dans la logique de Dieu. Nandenga ya nzambe za bongo. Ba acte ya ba parents et qui ta likolo ya makambo ya famille et landa ba héritier ya famille. So entre nous. Admettons, bon, et ça supposition, hein. Admettons ndenga yo fanja. Oza mwana ya liboso ya papa na bino. Osambela anakalembelembe. Osambela na église éternelle vivant. Osambela en église trône de Dieu. Oza ate diacre, oza ate évangéliste. Papa na bino soit oza ministre na Congo na gouvernement ya Fachi. Papa na bino pe na Moueka. A vu marcher à rebâtir Jéricho. Jour à liboso dimanche. Telemena ba bato ba otonga babandi otimola mabulu po batonga. Nzokande Josué pa loba maloba. Muto ko rebâtir mbokoy. Mwana na liboso sala nini. Maintenant admettons que mwana ya liboso nde ministre. Mwana ya liboso za sénateur. Mwana ya liboso za parlementaire. Mwana ya liboso za pasteur. Qu'est-ce qui va se passer? Qu'est-ce qui va se passer? Moi, non, non, c'est nini. Si on est na sikao, akukufa nini? Aubele corona. On a au sénateur, on akufi corona. Mutoko yebake ezama kambwa famille azate. Ndeba malade ozomo na bato bazo kufa. Il y a toujours des raisons derrière. Il y a toujours des raisons derrière. Nde ozomo na mwasina mobali balala ambetu moko. Mobali azo kufa corona. Parce qu'elle a testé moi si négatif. Mais d'après le principe, il y a corona. 1 mètre de distanciation. Mais n'embête 1 mètre de zala. D'où vient que yo suis malade, mobile suis malade. Lélo nous avons des couples. Moi c'est un sida, mais moi c'est un sida. Pourquoi le banangai que ça sida normal? Bande ko balala ambetu mo basangisa amkile bazo bota na ban. Mais moi pas dans sida, moi pas dans sida. Papa, on peut comprendre le fonctionnement de la mukilité d'après yo. Même si on est bête, tu ne peux pas comprendre le monde. Bazo boit un poison na bureau. Na bureau on a besoin de 9. Comment poison ils ont emporté kakayo? Ba mususu mone, tout le monde on dirait les poison. À ce que ba chiki na bureau. Ba mususu ba ke ba soigner ba nguba big. Mais yo so kufi. Cause les victimes ya famille na binote. Kobi ma victime ya makambo batute. Kobi ma sacrifice te, kobi ma mbeka te ma soeur, kobi ma mbeka ya libota te, koda la mbeka te. Omoni maloba Josué zo bimisa. Il en jettera les fondements au prix de son premier fils. On dit premier. Vous savez qu'il y a de ces familles, actuellement il y a de ces familles. Des fois que tu as na liboso basala elo ote. D'une manière générale, bana liboso ba vie da kaboy. Okebite ba famille muso ba kufera bana liboso. Ndo moni bazo bunda na oya yo ya liboso ba kosi. Na bandeli ba kosi. Ya yo aza ya nzambe. Tozana époque. Toboti bana c'est vrai, nous appartenons à des familles. Mais to komie pa na Yesu. Oye sengeli yo na bana. Ozo bana no wana. Okabela bango Yesu. Balungwa ya libota ba koma ofranda ya Yesu. Ngana ebisa nzambe bana na ngai c'est un sacrifice. Basalela yo. Bakiyeba yo. Badala mbeka na yo. Tokomi na moment ndenga tofanyi na yo. Mama, omika ba ofrande pa nzambe. Nzambe vinangana. Josué mutu ayebi makambo gravité na ye mutu azo mojire bana ya batuke. Juru bo otonga bana bakufa. Ye mu ule se rendre compte ce que makambo papa ezo abana. Ye mu atelema nganga loba moi et ma maison. En d'autres termes, nous appartenons à Dieu. Ya mi kabana nda unaye. Ukuku kababana ne pas embêter.
na famille ya ba problème oyo bimela oyo oyo mabala ya bana baseza problème oyo bana nona bakoza na mbe ukuka babangwe ukosimbisa ukutika security liboto na nzambe te mama mususu afanja ozo sala semblant mais oyebi bien ata na masolo ke na famille na binoana batu babimisaka mutu basiblaka bango babomaka bango lelo bazobunda na yo pona nini ozali l'unique oza un peu éveillé oza kasakasa ozo milukalo sokotali ba mususu il trouve tout normal oyeba kam oyeba ba famille mutu mususu tout est normal chez lui so il dit ah mais vraiment bon ce que ça dit balibike batu nyonso faut bazala na mbo mususu ozo yebso soko batu nyonso basombi mutu nana ozala mécanicien nana ozala chauffeur o mutu ayo solo la naye soki batu nyonso baza ba patron soko banene osala baza batu ya misala onde ya yo fanda na yelisusu ya okepe ozo fanda na église mu place osambelaka ozo passer azo le dimanche yo kamate nzamba tala quantité te Dieu dans la qualité atotoza 8 l'essentiel nzamba zo tele mitema na feza la peto one église ya yovan mutu ya boy une vision limitée parce que l'homme ne donne que ce qu'il a. Ndo zanaki komona bakoko na biso kana ke pa nganga zotu na batu na bilo oponini azopona na poni batu buvanda na mbubo pesanga batu parce que bakoko abazoba ndo kuta famille boza ebele awo me bino nyoso tinete oya koloba ke na zinyons na lingi na batu na biloko ya poni batu boy biloko muso poni biloko boy batu et pourtant ngana yepa ya oya lobiete je suis venu afin que les brebis aient la vie mais seulement la vie en abondance et pas na yesu na batu azwana biloko kolinga te obotaka kabana me bana na bazala bisengi tina na ngulini obotama pe ebele awo on dirait un chef coutumier yo mama moko zo bisanga aboti bana 13 na tu mama 13 wana ka ya yo moko na ndenge nini ko ka zambe mutabande opesa na tuniye yo zo aniseke batu nyonso ba limiter naissance nzamba lemba ikopesa bia batu nyonso bofanjao soki lelo alobi abota mwana obota bebete attends nzamba pesa papa on a aussi de l'intelligence non bana ngo bakufanda wapi bakulia nini otanga na conditionné ça le papa gratuité et enseignement ici. Après gratuité, bonne université. Hein? Gratuité, c'est une université. Et ça, na pays mon côté dans le monde, na évité si ça existe maintenant, nous n'avons pas. On a une université gratuite, en Amérique. Na évité ce qu'il y a eu beaucoup. Il y a eu ma politicien peut pas m'ailler. Gratuité l'école primaire secondaire mais kuna nous avons l'école primaire pesa achira makasite na monde entier mto so bien université de pas zo fiakola una fallait ba chele biso at gratuité na université ba tike école primaire wana mbeli bino nyoso bozo ngilisus maudit soit devant l'Éternel. Josué n'a pas parlé comme un sorcier. Il a parlé comme un homme de Dieu. Maudit soit devant l'Éternel. Moutokotonga vilo. Akufela mwana na ya liboso mobali. Wana lena zo bana nzamba vanja zoyoka. Pe nzamba saleli maloba wana. Pour dire que maloba na nzambe za kabongo. Ba acte ya baboti ekanga kabana. Ya ekenda kabongo de génération en génération. Nini ekanga kobota na yo.
Nini ekanga développe avenir à bana na yo. Maison de mon père. Nini zo bote mika atanu na santé na yo. Ya yo vie zo bunda na nini. Baninga nyoso bazo zo vie quand même na pété. Mais ma camunyo se combien que pas ne comme ka passe chez toi, tout est difficile. Ne vous avez quelque chose. Et ça dans de comme on peut na Bible il faut se rendre compte que non. Vine dans le la batunyo sauté. Comme on est Jacob. Jacob a zongi na prophétie na ye ya libumu ya maman. La prophétie avait dit autre chose. Mais en pratique, Jacob a vécu le contraire. Prophétie de ce qui est né à Zana libumu. Le plus grand sera assujetti au plus petit. Oui ou non? En d'autres termes, ça veut dire le plus petit allait exceller, allait être puissant, allait dominer. C'est ça, non? Mais le plus petit, nanda kwa papa. Oui, bah le petit a dominer. Aya ananyam, allez ça à papa. Yaza ananyam opesa papa te. Papa yeko linga, ya mukolo koleka yepo na musunya zamba. Et comme il y a kopambula papa qui na sentiment apambula ezau o nzamba le baki fo banya tawan ne papa linga pambula pona nini aza anamusunya opesa papa Jacob anamusunya opesa papa te mais aza na prophétie ya bien so que de la pona mama te mais Jacob a échoué place wa maman bunde a sali quelque chose Jacob a échappé a combien pas ya noko là-bas a poni Rachel ba pesi Léa. Tu sais qu'elle vit. Bah, yo quand na bozui. Non quoi zo ateleye ya boy. Atala boy. Ba nyama ya tinete. Na ko sambel. Zamba sungi quand même. Ba nyama changer comme tache tache. Lere linge mata. Ba na ya laba noko na ye. Ba yo eliezo. Ba semeki na ye. Ya imabo pamba. Akomina bozui. Ba trempa bo maye. Ja obo kimina bas. Akoma nanzela na returu avakota kana. Ezawa yo ke Jacob zoya. Alsupe bato zo kit. Jacob amitune mais finalement viango na zo enda nango. Oyo nzamba na kangai na o ngai na zo big. Place au fanja. Ça peut être ton cas. Les prophéties disent le contraire. Mais la réalité est tout autre. Et peut-être supposer ba. Jacob a zo temps. Non? Si tel est le cas, allez-y, laissez-moi seul. Je vais chercher la face de Dieu. Na zonyo kwa maluka kanzambe te. Na ajoyo libana te. Fiancé te relation sur rezate. Yoko luka ukota mabonde ni to luka nzambe. Kaka makamu na batu, kako swana na batu, ukangisa batu binemi. Yo zasu na jabilo kwa ne abane mike. Tu crois que tu as 25 ans? Yera na inangai, ya zo sakana nangai. Ayebinga bien te. Mutoto ba ayebinga bien te wan 42 ans. Ayebinga bien te. Yo za mutu abakuta na biloko ya ezanga tino. Jacob aloba na basina bana bokende botika ngai. Je vais demeurer seul et je vais chercher la face de Dieu cette nuit. Jacob a prié na katikati na buto mona mutu moko azokatisa. Jacob a sauté à kangier. Tu ne peux pas partir sans que tu m'aies béni. Mutu tu veux quoi? Alors le changement, que ma vie aussi change. Mutu alobi ndengo tambula aboy oyeba ko cause te na ibite pour na yeba cause na linga passion le problème c'est le nom que tu portes ba bengo sous Jacob te car Jacob veut dire muto zo akaka après énergie après sacrifice au comme Israël. C'est alors que vit à Jacob esui sans mususu tikata na musalo kombono ebongwana tikata na musalo maloba ya famille no likolo na yo esila nguya tikata na musatoza victime ya ba alliance ya famille mwana liboso o mwana suka
mususu ozo subir parce que oza mwana suka. Mususu oza l'unique mwana mwasi ya mayele oyo simbi diplôme à université. Tala ba ya no ya songo la bala azala zo diplôme à université. Oui, peut-être place yo pour milieu que le problème. La classe olingo ko tangue bele bele. Oui, peut-être ndé problème mususu ozo. Vous comprenez en fait? Mathieu c'est le tellement likolo. Bon ezaki nini? Olingo combien d'heures? Et si tellement likolo. Mathieu c'est passe. Olinga kaya mulai po lala. Ozui. Cantique s'il vous plaît. Oyebi nakati mama moko. Mwa ponge kome koyembala mo nakati. Kati openza. Telema. Yes, sir. Omoni ngana zwi kashine na lata. Benda ya yo na munoko. Eza nini na yo? Alléluia. S'il vous plaît, ozamu yemite. Benda kashine na munoko. Alléluia. Tozo prier na ser kashine. Alléluia. Zamba goyo kantik. Komboyo, komboyo, komboyo ya Yesu, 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 komboyo lobiko na ngai, komboyo lisekwa na ngai, komboyo, komboyo, komboyo utana lola ye, komboyo, komboyo, komboyo ya Yesu, komboyo, komboyo, komboyo ya Yesu, komboyo, komboyo, komboyo ya Yesu, komboyo, komboyo, komboyo bandande kala ye, komboyo, komboyo, komboyo ya Yesu, komboyo, komboyo, komboyo ya Yesu, akembo, kembo na yo, okozi na nga kembo na yo, kembo, kembo na yo, kembo, kembo na yo, akembo, kembo na yo, kembo, kembo na yo, kembo, kembo na yo, Yahweh, kembo, kembo na yo, Yesu yo zalata fololo, nalo na yo na motema na ngai, kembo, kembo na yo, Yahweh, kembo, kembo na yo, Yesu yo zalata mokaba, nalata yo na loketo na ngai, kembo, kembo na yo, Yahweh, kembo, kembo na yo, likolo ezalata bebedi, nakota na mona kembo na yo, kembo, kembo na yo, Yahweh, kembo, kembo na yo, oh gloire, gloire à l'agneau, gloire, gloire à l'agneau, gloire, gloire à l'agneau, gloire, gloire à l'agneau, gloire aux cieux, parle de Dieu, et sur la terre parmi les hommes, gloire, gloire à l'agneau, gloire, gloire à l'agneau, Babala kateva koma kobala kona bolimo na yo Yahweh, kembo, kembo na yo, Yahweh, kembo, kembo na yo, babonda kateva koma kobota kona bolimo na yo Yahweh, kembo, kembo na yo, Yahweh, kembo, kembo na ligi na mona, kembo na yo, ligi na mona, kembo na ligi na mona, kembo na yo Yahweh, kembo na yo, la mamiso kembo na yo, awana posenda yo, ola poste amona kikembo. Yoka, admettons que ndenga na uchikope cet exemple là, ndengo telemiao, oza mwana ya liboso ya famille, et que papa na bino na minito ake kotonga Jericho. Oui ou non?
Et pourtant malobelo ba ke soki muto tongi Jericho mwana na liboso sala nini. Admetos ko yo za mwana liboso nde yo nde osengelo kufati. Soki zo tombe ke na moma papa zo tonga Jericho yo ozana kalembelembe ozolanda service ya sort de la maison de ton père. Yo nakati ya mabondeli. Okokufa te. Parce que vous êtes en train de détruire ça. Webi sukona na kukufa. Leki na yo ya mibale wa landi yo. Yenda kobima mwana liboso yenda okenda na place na yo. Liwa o ya yoan ikozo o ya zanga prière. Soko yebite. C'est pourquoi ndenge to saboy. Okomona yo ko réussir. Ba ba lingi zambete ba ko échouer. De prière aux sale. Malédiction nyos na famille na bimela. Ataba loba maloba nini ya sans nini. Papa ngana yobi misangana nda patata. Je dois sortir. Je vais vous dire quelque chose. L'ange baye inalola ko batumba Sodome na Gomorrhe. Mais à cause de l'intercession Abraham, babimisa Lot na unaye batumba ki mboka. Dieu doit te mettre à l'écart pour frapper le reste. Il faut yo la mise à l'écart. Il faut yo nzambe épargner yo. Nde prière aux sale. Na liboto mabale ezalaka te yo kobala libala différemment. Moto zota le oh. Mais yaye on dirait ça moto famille ote oui. Parce que tu n'es plus de cette famille là. Spirituellement tu as fait un travail. Il faut montrer tumba makila ya bakoko. Makila libota. Na makambu se da caché derrière. To sale prière. Ça la prière. C'est ça la prière. C'est ça la prière. Aukola le. Awe tule saukola le. Hey, aukola le. Awe tule sa le. Aukola le. Awe tule saukola le. Dans la prière. Awe tule sa le. Baba la prière est efficace. Prière est efficace. Dans la prière. Quand on ensemble traverser ma kila nangai. Maloba nyonso mabe libota. Maloba nyonso ya famille. Dans la prière. Maloba nyonso kula kana kata baveni nangai. Nazobela na jugement ya moto l'ensemble. Moto l'ensemble. Moto l'ensemble kita na nzoto nangai. Maloba nyonso eza suspendina mipepe. Oyo ezosela moma moko emanda kokokisama na vi nangai. Nazokende kotelemela yango. Nazokende komela kotekisa. Ekende kopekisa. Ya nyonso maloba. Bible ezoloba. Il y a celui qui change la malédiction en bénédiction. Maloba nyonso molili. Nazotelemela maloba nyonso bakoko. Maloba nyonso ya famille. Maloba nyonso batelemisa. Maloba nyonso batelemisa. Ezokondane ngai. Ezokanga ngai. Ezozokisa bina ngai na nsima. Nazokende kopesa na yango. Nazokende kopesa o. Bible ezoloba en mon nom. Vous chasserez les démons. Uye nyonso molili. Ya maloba ya famille. Uye nyonso molili. Ya maloba bakoko na ngai. Oye tielemi. Okomi kokomplike vi na ngai. Okomi kolemisa ngai. Okomi kozongisa ngai na nsima. Okomi kotika ngai maboko pamba lelo. Moto na nzambe kita. Nazokende kodétruire. Uye nyonso maloba. Uye nyonso maloba famille. Uye nyonso maloba bakoko. Toya kosambela poto bonga. Peut-être na yebite. Tamusu yo yela po ba yeba yo. Iso toya koluka nzamba salela biso. Mais nazana besoin comprendre. C'est vrai toye pas nzamba, mais il faut comprendre ce que la famille représente na vie à moto.
Na vie non de moza. Même pour un ambassade. Ta famille est devant. Dieu est derrière. Parce que c'est Dieu qui a fait que l'enfant appartienne à une famille. Dieu ne peut pas se contredire. Il dit, il payera, il posera le fondement au prix. Quand on dit le prix, c'est-à-dire il doit payer un prix. Et le prix là, il va le payer avec qui? Avec le sang de son premier fils. Comme pour dire que les enfants sont une richesse d'une famille qui va aider la famille là où il y a des obstacles que les enfants puissent payer pour que la famille traverse. Ce qu'on évite. Bana ya mutu bazali ko la richesse na ye eko futele mpako après ya leki. Ce qu'on évite. Oyibie lo kwa mutu. Mutu ana suka banje ko la kelo mabe. Mabe wana va ekanga yo. Il faut kitana likolo abana après ye pana yo. Satan ye nanda kwa Job. Azoluka Job. Ma fa simba Job. Banene ba kufili boso. Bana nyonso ya Job lere ba kufilere Job azangi ban. C'est alors que Satan comme ko atteindre. Tant que tu as des enfants, bana bazana en barrière. Kolinga bana no bakende lokola sacrifice te. Suko yosko fo zambela. Bamona kabana na yote. Na bitumba na bana no babi makate. Yeso lungula bana no bomba bang. Akashe bangwe na makila na ye. Bitumba tobunda bisomoko. Bana ba bomba ma. Bazipa ma na makila na Yesu. Nde prière ozo sad. Papa bomba bana na ngai. Finyika bana na ngai. Na kombo na Yesu. Lere kindo kinyonso yaka. Finyika bana. Obota nanu te. Okobota. Oza kisita te. Okobota. Nakachino wana bana baza. Rappelez-vous. Parce que des fois, bato bazana bana te basi posa. Minazo bato bomba bana bisoto ana bana te. Soko yebi Bible koloba bongo te. Soko tangi na Hébreu 9 quelque part. Zambazo ba que lorsqu'Abraham alla à la rencontre de Melchisedec, Lévi, il était dans les seins d'Abraham et Abraham a kenda kanaye. Zo anda Abraham kutana na Melchisedec na no bocha Isaac te. Isaac na no bocha Jacob te. Jacob na no bocha les 12 tribus te. Mais Bible ba ana no stérile na no zo bota te mais bana na ye bazala ana mukongo na ye bangu pe bazala liboso na Nzambe. Mundeko zo Nzambe boy. Bano yo ko bota. Baza pe déjà liboso na Nzambe. Parce que baza katina yo. Au moment où porter bakobima. Pe bazala bana kitoko. Ozala bana mayele. Webi avantage ozanango. Yo yebi Nzambe na no botite. To ba oya yo bana bazo sukwa manano babimite. Amen. Contrairement na ya mama wana ayeki après aye ina retard. Asiba bima déjà. Na lobi mabe. Bana no ba bomba ma. Bana no ba zipama. Makila na Yesu e bomba. Elili na Yesu e bomba. Ya kufeli mwana tolandele boyo no zabitumba famille na ye. Favobite ya na ye pa kufeli ki bana kaka jamais. Na ngai na yo bakosi moto. Na kombo na Jésus. Nazobele la moto na Nzambe kita. Moto na Nzambe kende kolandela. Ya belle famille na ngai. Oye kotele manikola bana na ngai. Oye kotele mafona kote foye na ngai. Oye kotele mafona kote stabilize libota na ngai. Nazokende kobele la moto na Nzambe kita. Nazokende kotele mela mafla nyonso ya Satana. Nazokende kotele mela amodisi nyonso ya molimi. Onoso bolivia zokana, onoso bolivia zokana, onoso tiaba zobongisa, likolo na ngai, likolo libota na ngai, likolo bana na ngai, na kati ya famille, nazobelela moto ekita, bakombo na bango, bareko na bango, eya mamoto, jugement moto na Nzambe, jugement moto na Nzambe, ekende kopanza, ekende kotefi, calendrier nyonso, calendrier nyonso bolimi, mabokisi nyonso, olibote ezobokisa, mabokisi nyonso, obandoki bazokana, likolo na ngai, mafla nyonso esika. Je vais vite à cause du temps, mais je ne vous donne que des grandes lignes.
ekweda kabino pona ba prière même na ndako requête mususu ozo sala prière ba maladie ya famille ato botama na famille ba diabétique yo bela diabète te famille ba hypertendique yo bela hypertension te yo bela tension te na famille no bokufa na ba cancer ba mona yo te biloko aneleke pa na yo te makila sida ile katana bana na yo te belela moto ekita ba maladie ya famille ezika sala prière moto la nzambe kita nakati ya nzoto na ngai nakati ya makila maladi nyonso ya famille maladi nyonso héréditaire maladi ya kobwakela maladi nyonso koherite ya famille moto ekita nazokende kotelemela ekolo kuya nyonso maladi ikosolo batiesa libikeli maladi seigneur telema nazokende kopesa ordre maladi nyonso bazoboki kolo na ngai bikola sante na ngai obalalisaka na se obakandisaka bakandisa ngai ndako ezala na nzela ya accident ezala na forme na yango nyonso nazokende kotelemela nazokende kodetri bamaladi nyonso molumi bamaladi nyonso molumi moto na nzambe kita ishma moto na nzambe pela moto na nzambe kita maladi nyonso maladi ya kistoki maladi ya kistoki maladi ya famille maladi nyonso kunduki nyonso ya maladi oyo bazotelemela epima omoni siko place yoza omoni siko lobi omoni pomo mokezo omelo ba siko makambo yango ezinga ndenge nini po déjà tosambelaka te prier une fois elingi oloba te ozwi délivrance totale ya kezonga vanda bosana Bible va prier sans quand on dit sans cesse même pour ce sujet et quoi si la ate pour tout moi même après 15 ans il faut tomber à makila famille il faut détruire abalo balikolo abana ya boso na ngai il faut tika le sco vie na yo nous prenons la connaissance pour être la praticable chaque jour anisa ya mukolo moko soko bazo sima amba famille soko famille nguti wapi parce que bateya kango prier sans cesse quand on dit sans cesse là c'est que barekete nyo suffit de la sang parce que tobomi satan te ne ka to sambele bon de tobomi satan ne on changer loi ya famille non mais quand vous vous maintenez dans la prière c'est alors que chaler les autres éléments soko lali biloko angwe salenini et la muki c'est la connaissance que tu dois avoir pour finir vous autres maman il a pauvreté vous avez il a pauvreté bakam yesu simambo minene te vraiment ndenga na telemia na kozele na bandi me bazoela nga dima ya $200,000 te na kozele na bandi bazoela nga dima ya $500,000 te bobo tandana na mulongo adima na ba envelope bato adima bay yokana no na zobo zonyi mamene na no imakamna lo bato koza apprécier te na zobo boko mona botanda mi mulongo mobimba dim apa to yena dim lena ofungula boy 3,000 francs 2,000 francs lemu ona mituna azambe na lisumu ni ngana sali na luka la face de l'Éternel ona sala suni ndenga boye boy na kufungula pete envelope mo kolelo après prière na kuchi $20,000 il faut que $5 na 1,800 francs c'est que mouton a combien a $50 na 18,000 a kusala nini na moya lelo est-ce qu'il fait de la vie na bino ba million na yo na Congo wana ba million na yo ka mboko ka o muto zwi ba million o mutu bozwi ba million na yo ka na Congo so il est là à côté ni et pas de million il est kakate ni mo na Tunisia ba million ko le le pena ba jimina ngate moko pe 18 millions c'est ngai na benji combien to ato ozana makala nazoya kotala yo me nazwa kipe papa nazoya na ba intercesseur tozo prier mais na lia ki 2 millions pour yo 20 millions wana nazo la prière na Seigneur juge akata bien avec le juge au nom de Jésus. J'ai dit quelque chose
Je n'ai rien dit. Makila pauvreté zika. Ka! Zabelangai. Naza sérieux, papa, je ne blague pas. Papa n'a besoin de na makala, toujours na ba serviteur. Wana chaque jour toza na nzela makala. Ezanet le rêve kazaki na makala. Papa, nzela makala le ngaiti. Funa na mikolo ba soda ba zo tuma mfatura mai asuda kene utana nani. Ya sabi. Kwa siyo za kuna ozo event ngana zo ide. C'est chaque jour prière ezawa. Ukebite na fungule na selile kuna. Dio kobima. Tena lubite koyoza osala bongo. Hein? Mais bref, je voudrais seulement dire aussi me paie 20 millions. Pour ezala na Congo. Ezala na Congo. Ba millions ezala ande au moto détourner 250 millions. C'est que ce qu'a précisé me dit mais vous avez 25 millions. Mais on a sombi quartier nyonso. Ba voisin nyonso na sombi ba mapango na ville na bengani ba. Et le quartier général. Voici l'homme. Wana na che lupango ya ba protocole, lupango ya ba sécurité, lupango ya ba yembi, basala ba répétition, lupango ya nettoyage, ana lupango ba bomba ebilo ona bango kuna. Ah, j'ai des visions. Alléluia. Ça viendra. Lupango musu ya ba serviteur ba ye ba pemi kuna avant ba te veiller ba sokoli na 3 heures. Ba ye fresh. Te ba ñu prier. Feu! Makila bubole salanin. Tumba yango makila famine na bino makila mape. Makila batu bakenda amuskate basimba aba monta minene te. Jésus, motezopela, makila popola, makila pauvreté, makila l'échec, puissance nyonso, ofani na kati ya makila na ngai, ona erita na falo, na erita na papa botanai, au nom de Jésus. Landa bien-aimé, Yahweh Nzamba pambola yo. Na bondelo na kombo na Yesu sala concentré to bondeli pe ba mamo ba vandi ko zala kalibanda vision te telema likolo s'il vous plaît kolo pambula yo nazana besoin yo nanga tozo bwaka na no 3 feux ezo bwaka mawapi na ndaku te na zamba te ezo bwaka manakati na yo loba mena bien ezobwaka makuna eloko nyonso oerita na famille ya maboy nyonso oyo bima na yango nyonso ba communica yo surtout likambo etali ya pauvreté o papa otikolo bao lelo il faut epikwama
moto nekende utamela misisa moto ekende donc maloba moko okute se lobama déjà ba principe moko okute se salama déjà we fande na kati ya makila wana fe wani fweza la mulai fweza lo benda penza ekende tina misisa ekende na makila zala concentré. Moto ekende, moto kota, moto picola, moto tombola. Au nom de Jésus, au nom de Jésus. Au moment où on benda, même le beau qu'on avait fait ça, il colle à moutou. Et ça n'a moussala mon cousin la kacha kosala, mais ce qu'on a la branché. Soko ko sala yango vraiment avec détermination et ça na ndoto moko so bongo na lelo. Yoka David azoe bisaba bande komoko ba gabaonite azoe bisaba onke pour situation est changé na kosala nini ba pesa ke solution za ke oyo Saula salaka makila oyo sopaka ba pesa bango pe makila. C'est-à-dire quoi? Zuira biso mibali moko o bauti ba ndeko moko bauti na libumu ya Saul parce que ya kina makanisa ko exterminer biso peto bakabang. Lelo en église pour te oso mariage, oso finance, au monde en cela poto. Est-ce qu'on sauf vérifier dans mon siso qu'il y a des paroles on va prononcer ba tika et vivre na mi pepe. Mutunyo soit sopi malokole kete ngana ningina kota mbongo na famille nde le premier né ndo soyo ka bazoba kete esana malobo moko lobama ike o nyoso akozwa pau atokizel e ka ba na fondation ya mboko mwana na liboso sana akufa ozoluka vi moko na famille na bino eza lokola trahison ozoluka finance eza trahison ozoluka poto ozoluka mariage ozoluka sala combo pona bango eza trahison. Mais est-ce que le pasteur François Mutombo Basilo yenda memeli biso message maintenant toko sala nini loko des trahison yondo memeli biso message que na sapé na droit je peux faire quoi? Il est Dieu ce qu'a dit vision provision ezalaka na zolo bakte atopima na ndako ya nganga atopima na famille nganga toye epaya oyo azanganga ya banganga le lion de la tribu de Juda ataba binela yo ataba tika maloba il suffit seulement le lot on soit vraiment décision on se présenter paix na oyaza supérieur sur le plan spirituel, parce que dans le monde spirituel il y a des paroles où elles existent il lo ba ba tika mikumbo ba za ba spirituel na yo na famille toye panazam où il y a besoin spirituel yeyu où il y a besoin supérieur yeyu. Le pasteur François il doit parler sur toi. Il doit dire quelque chose. Il doit faire des déclarations. Il doit prononcer des paroles. Que même matin, la famille n'a pas les alakaté. Moi, je vais m'imposer en tant que père spirituel. J'ai besoin de 5 personnes. Si l'homme te souhaite une heureuse année.